talandenge yo komisinga oh yeso ye oh yeso ye talandenge yo komisinga talandenge yo komisinga oh yeso ye talandenge yo komisinga talandenge na komi matame oh yeso ye talandenge yo komisinga talandenge na komi munene oh yeso ye talandenge yo komisinga talandenge na somi mapangwe oh yeso ye talandenge yo komisinga talandenge na komi na succès oh yeso ye talandenge yo komisinga éviter tant que na bandaki na toi qui appellation ya kozala pasteur so yo zalaki éviter la mi balé tant que nzamba espéra ki ngai pona sa l'église so ki yo zalaki to ezalaki mbongo ya famille na yo ya tata na yo ya ndoko na yo je ne sais pas souffrance nga na moni pona kosala mu église yo e bien ngote hein ngazo matangomba sana hein wana tango na nzamba apamboli nga même pas ata na nini lo électronique combien yo mona batu ya ni handicapé za ene kishasa za na mbongo ena boyi ena tanga bakomona bakoza ene lo kwapo bon José de Jésus on a interprété le film ya nini tangi koma mutu te na tangi koma mutu te lelo nga na sa l'église na ngai après avoir eu bandi ko sapana mais et quand même à Paul elle était ayaki samba bengaki aki anini atindaki enasema ya bantoma e ba yokaki yo évangile oroteya parce que enana besoin oteya ngai obisanga pongai nata enazoki appellation ngai révérend Zambelo Moïse ateya ngai e bishop ka limi na te ateya ngai ni apôtre José yo teya ngai na yeba yango po yokobi kokende koteya bato pe oto okende toucher même ata e ba partenaire na ngai papa eba nga za wende ti ke babila telema be ezo nana ko teya ngai na yoka évangile c'est là qu'on reçoit l'eau. Docteur, attends un moment. Moi, ça s'en a zémi. On me met dans l'hôpital passer les tests à grossesse. À Kimi. Est-ce que c'est normal? C'est-à-dire, Ayebi, il va faire ça là. Hein? Mais dans ce cas, ils ont un sous-sous. Hein? Il y a un des. Il y a un sous-sous. On va nous souder dans la boîte. Puis maman n'a pas. Na lobby na kozwa mbongo na yo maman Justine est-ce que on a gravité likambo na tata no bomo o sepela lelo komi na zemi papa nazo peta maboko zo bina est-ce que oyebi ke lelo famille na so ba yebi makambo nyonso tu yo ki libalo fele babali yo te mwana nazali bino bakokoli ye oyebi yango maman kaka ba avantage lelo so na boti mwana na attention na ozala na libala na te mais mwana na ozala bien osunga biso maman na ngai yango nde avantage pona yo avantage yango wana mais oza mayele te mwana mwasi ezaka secret na mama na ye comment yo se confie na papa na yo pona kosala bêtise ezanga ti mwana oza secret na yo ndenge nini nga so nalingi boye ozolinga no boye te nasala boye ozolinga bongo te mama na nga nasala nini masiko na mbongo na nga to boliama naozwa te nga na mama tozoba te naozwa mbongo wana te mbongo eza yanga mwana yo naolia mbongo wana te nayebisaki lokola ye aboya koyokelanga yo poni koyoka te makambo na bino mbaetali ngai omwende baomemana nango okei nango kaka bongo place bosuka bosuki etali ngai te po bongo na esi nasalaki yango wana
comment est-ce possible que papa lioté aussi prendre libala moko boy et en sens te yimo moi ça n'a pas bazate ba jeune fille ba ko remplacer pas ni bazate kayo et si matin donc yamo bon besoin batte mais on va déjà en solo là nayebisi papa na biso obi ndenge naza na zemi fa yo obalanga soki obalanga te na longola zemi yango aza d'accord oyo obalanga mama yo susi noka eza olia mbongo libala nanga yango na susi no mama je suis conseil yozwa misala mama tomona ngo na ekolo nyonso tu soki mwasi eza na zemi bapesaka mbongo libala te oyo bino ondi kutime na bino ya sika na ona tata nango mama wana komo komplike nga mama babala ngai lokoli babala ngai yo boyi babala mo senze te mais là moso na bota pra yo bala ya solo wana mama wana mama na comprendre ngai yo ci mama mama za ka secret na mwana na yo limika tout ta problème na mbongo na ko mo boya oliango c'est comme si mutu mususu kasi yo komi secret na tata na ye siko yebisanga nga mbongo na oliango papa ndazotala ba avantage eza liboso amona question na kotisa ndako libala na bino bobonga mama yokatinga alingi mwa mobali wana mama okatinga nalingi na bolingwa solo ezaka tolanda oyo nga naza na besoin nazwa otikanga nazwa oyo naza nango besoin mama franchement na biso 23 mama nanga nalingi na bolingwa solo te nga na otala baavantage oyo nga na ozwi pa na ye oui so nazwi yango esili naza na posa na ye te mama naza na posa na ye te omoni eloko ozoluka na bina okozwa ngo et wana oluka osimba motu nga na ozasu mama na yo te pour le moment na opesa conseil yo olingi koyoka te okoma kolinga mwa mobali ya bato adepense bambongo mama savanga yake na ngai nayoza mama na ngai ifo pambolaka ngai nakendaka liboso otika onga na oluka nazwa ngo teka maloba malamu ndenge papa tala maloba kitoko ndenge papa azopambola ngai nazokende liboso epe pambolaka nga mama loko boyi mbongo na ngai yebisa papa ya na pokwa ya ozwa nini napambola libala buzoba mama ezaka libala lelo so na bongi yo po bongi yeteyo bon omoni pasta ngai avant na te ya yo nalingo meka mpe korecadre makambo ebele na cadre mambo ya évangile oyo omoni daniel sosola ayembaka nzembo bapaster bayina ye bamosusu balokaka ye me makambo alobaka ezaka mamba solo donc bino soki moto mo aye na évangile na ye ya bien ke bolika bino boteya bato bateya bino te nga mateya na ngai eza mateya ya bible mateya na omona bozwa baverset baexemple bopesa neti ya israel me nga sikoyo naye na ndenge na ngai nazwi baexemple oyo eza pratique baexemple oyo tomona awa nde so tie na Matthieu chapitre 4 omona so bani na 1 nango omoni séparation ya wenge jibe na wera bakabwani so kiti na 7 nango omona ke ta bakabwanaki jibe akende na bato nyonso donc wera batikale kaka wera Adolphe na Didier Masela na yewera après ba ko so ba limbonda banani parce que côté ça la nga mawa côté ça nga so comme na ba 14 ba 15 wera bilo moko Dieu n'a jamais été après ça 4 prophéties donc on Esaïe ningi Esaïe lo ba pona mramba Jésus après ça 4 prophéties abi Dieu n'a jamais été corrompu corrompre nous bato moki mais Dieu n'a jamais été corrompu tu peux me quitter sache qu'un jour l'avenir me donnera raison. Troisième maison bon natanga subi le moment papa kata na moni comment ça ko e ba fanti e na makamasa tu as fanti beaucoup ton amsasa keba papa keba na do bano o isa musala nzambe isa musalo yo nzamba pambola kanga nango tango yo bando ba petite to na kata musalo yo papa na bina o zonga na bi so ni ko zonga juste te obimani bon omoni biloko na oloba yango ya omoni ba pasteur te olobi na yo ki papa oza papa na ngolobi ngana ngapi na loba kasi na da posa na okauti ote ngana nazoke na ngai na bina na posa na okauti na bi obimani na biboye na oke na ngai mais omoni Yesu ya différent na ba pasteur ya mboka oba Yesu soki yo zalaki awa makambo esalama awa olinga ko regretter makasi na comportement ngabo ba pasteur bazosala nzamba alobi boye epai na ngai nzamba azobenga biso me bino bobenga na biso tobima libanda papa ata na arche de Noé benga na nyama moko te bakanguru bayaka
ba nyama nyonso ba kota ba lion aza nyama mabe liaka ba tout mais mokolo arche ya Noé ba bengane mutu te mais au moni sobino olingo bengana na arche de Noé église arche de Noé papa église eza arche de Noé na façon na yote au stade mabe eleki ebele mais qu'est-ce mabe na eleki ebele okomi ko l'équité même et ba partenaire oko nini évangile oyo elikote ça va mande daté mabe we la bongate oteyi mabe awe zel ba bon un exemple we la télé longtemps ba kabana jibe ba tozote ya batu bokonza likolo mubi mutati kako akota alika makama we bon wenge bato papa na bina oko discuter na ngai te ngam na tokyo na tokyo dengo ndiko vana na sama kolo na ngai te je préfère que porte la oreille. Allez, tant aussi c'est sûr que ça campagne, ok, le papa Moussouba ya ba bon amité, oh Moussouba ça so benga bango. Dans l'église na yo, yo kapé souffrance nga na okati, yo kapé ba partenaire oyo. Ngai na twati. Merci. OK. Bima. Merci yoka. Le banana suka na yo na bima. Na yo ki na zo bima, mais yoka na yo ki na bima, na biboye. Kokumba ngote na biboye. Kokumba ngote na biboye. Na zo bima mais yebango. Église na nga. C'est en face ça. Ngano to beta fara fara. OK, ça va. Ah. Mais tiens. Vous avez une charge à battre une tête église. Mais tu passes du fou. Hein? Ya Patrick Mangasa. Rachidi Koupa, Namimi Lumbe, Boyoka Modeste Modikilo, le généreux. Garçon, ce qui pède, il m'a appelé, il m'a dit qu'il y avait une personne pour son mari. Ah, pédé. On a pas besoin avant de comment. Chérie, n'a pas une chaînette, on a besoin d'une banque, mais la monnaie est pété. Ok, ça pose pas de problème. C'est bon. Mais il y a l'aide. Ça va, on a pété alors. Ok, merci. Ok. Oh, voilà, mais aussi. Pissanga maïma. Qui est-ce que la fenêtre? Ok, merci. Mais est-ce que l'ami a nous là? Eh bébé, la Libye, tout dans la ligne. Tantine wanti, moi. Wanti, moi. À la qui s'en a collé ma malamou. Il faut aller au boulot bien té. Depuis. Bon appétit d'abord. Merci. Depuis la semaine passée. Faut l'amener bien na pondu en tout cas le lot respecter repas nangai na pondu mingi mais est-ce que na ba kiso lomba pondu cha mazuluzulu ah chérie pondu wa cha mazuluzulu te wa cha mukubi OK parce que fio azala ki wa na sina bengani de gens pour maman pesa kinga conseil na bengana bat manda na boy ko bengano parce que tu es la moisson na bala na mbongo. Écoutez, à la mera pondu mo pondu na oko traitant ta ni moraï, ko pondu lo so la kisi ya bokoko. So ata yi mbiolo on kat na ebiki. En tout cas, on va bien en haut et beaucoup plus tard. Tu sais comment préparer hein. Ndala sa kolamba yebi kolamba.
Donne-moi de l'eau. Non, ça va. Donne-moi de l'eau. Le coquille. Ça va. Ça va te? Non, ça va. Ça ne va pas. Nazoka mulungi pona kati na tsaki sengele so isenga mena longole lamba likolo po mbebe zo ngai. Naza na sengete na katia. Qu'est-ce qui ne va pas? Maintenant, on comprend le bino. Yesu le botika na ba fati. Le ko ki to sa ki nani. Ya ebisa biso to tuna yo. Yo poso lo belo côté. Maintenant, on comprend ete na ba age na bino boy. Tala James, tala mano. Oh, est-ce que vous comprenez? Ah, ta ngana mukolo. Nga kozwa tante na balukaka pona na tuna ka bino mikolo makasi boy. Ba makambo boy o ezoyeba na mtuna makolo te. James, iso zawa joba te. Le bata tu tala nga pesu nan. Tu dois ba joba te James. Tu dois ba yezate bo James quoi moi ke ba tinde patashu, tu ba tinde bene non. Oyi mokolo, lukoko yi mokolo. To isho to fandi awa. Le ba biso quel makambo yo na lukoko bo welela. O le ba biso rien. To ke pas lukoko le ba biso rien. Biso ba yezate. Oya. On a plus que binobo silika. Muto boko sulikela esa lukoki ezanga te. Lukoki ebi makambo ya sali na oboye ko lubande makambo wana. Mais lukoki est mieux placé pour expliquer bino. Parce que panzane ça. Mais franchement, ça va bêtise. Et ça va bêtise, on a failli nous attendre réfléchir. Ça va être la bêtise. C'est là. Ba makam na ngai. Tala ngane na boyeko. Failli nous visa kalate. Ba benga na ambassade. Mais non sacrifier batana. Tu sais bino osala aventure na mikilia ngane na boye aero finance ya motu mona na sa tour Eiffel na beti blouson André Mackenzie ma jo tika ko reveke kangi pene tika titi na suka James ba aventure leki jo tika ko reveke ni oina mongo ke mikilo ibongo boni boye ko tika bo joba ko fo banga batu c'est bon au moins une minute boke na ndako lukoki soleno mais to bokoma na ndako ne bomona no ba aventure lukoki na minute so za basi misatu na kati ya ndako Je sais là. Moi je sais tinga dalia, je sais. Non, amène-moi de l'eau d'abord. Gogi depuis que comment bien nga je sais. Ah, dalia, je sais. Pardon. Non, je vais la maman. Lukoki pardon. Je vais la maman qu'on nous rappelle bien. To banda ki bien to suka bien. Oko bien nga je sais te. Non bien. Je sais comme si Mimi n'a pas fait. Nous allons aller. C'est comme si je sais. Je la maman et Pipi au monde mongo. Hein? Ça c'est quoi ça? Pipi, quoi? Ça Pipi. Moi. Lukoki. Pour n'y être tout ça bien, to banda bien, nga ka to suka mabi. Dalia, je sais pas. Non, Dalia. On a d'accord, Dalia nga je sais aider. C'est quoi c'est? Donc on a 5 nabi comme tu sais dans la salle de son. Hein? Olinga ka. Donc ça moi c'est dans la tout. Ko oti ko le point. Non, on a posé question. Je dans moi c'est dans. Mais on se no faut bien. Mais son d'abord je la maman. Attends, c'est la bengi José. Yo na José pour ça mon tout monde parce que vous le que la bonheur. Yo so bota te. Chose ça ilinga bana. Non, faut la bien attends la bengi papa na José ni maka. Ko ki ne ça va. Attends ça m'a n'importe quoi. Et puis pendant la maison sur la qui c'est beaucoup. Oh tiens mon nom te boy. Pendant c'est plein dans mon frère mon copine. N'importe quoi. Ça c'est quoi ça? Tout ça m'a ingamo. Est-ce que moi si na mi balé so azana? Moi na vie oyo abeta badamu ala ta bakupa minena. Vie météo. Vie abadana. Ouais, tellement niveau aventure là. Eh. Mais si c'est vrai. Lukoki a tente. Niveau aventure na moni ba costume na la takisa na kitente. Mamunyo soneza ya kitente. Ineti na vika kitente. Motele ba aventure zo leka na ba ajo to komina. Mwana wana. Wa veve wana oyo alata ba kopa minene bo. Ta place à zo code sa fanti, place à zo mimabiso iguaté. Donc tu repes ça na ba conseil té. Ah Joe, ouais iguaté. Ta. Biso mo na ve météo. Yo fanda su. Biso mo na ve météo. Poto boma libala na kalenda. On est ba bêtise. Joe, to mo na ve.
Il y a son amoni vient à météo. Bonjour. Oui, bien, non? Ça vient. Ça vient, non? Pour moi, tout le monde a non faire. Mais le roi, ça mon colo. Faut qu'il n'ait mal. Ok. C'est bon, quel est le Non, toi, y'a bébé. Toi, y'a. Toi, James, c'est la maman de ta maman, soir. Est-ce que tu vas sur la D'accord. Nous sommes des amis. Premier soin. Tout aussi, ça dévore. La première soin. Encore une fois, chaud. bébé, toi, y'a. Toi, bien, non? Allez, écoute. Est-ce que vous avez la maladie de poids? Vous avez gagné la laquine de la mouki. Toujours comme maman lukoki donc na komi ce qu'on a vendu maman lukoki maman musala na ngakutu na romozwa suta na ngoteka pona maman lukoki asa tsuni lukoki na minute a bâti sur troisième femme na kati na ah oui troisième femme ouais maman ça profite mais nani mais vite ce qui lukoki a so comprendre o azo luka sala soit na sala biso nini non comprendre troisième femme. Il faut ça répertoire. namoni ke nga nezo simba te nake koluka ti bavie oyo tozala na bango vie na nga driche ya motomètre abi nga mona zwi te osoka na peti wana mais peti wana comme ça comme na problème na moto non comprendre sur le coquille te mais James c'est que bino vous aventurier comment moto ozalaka na ko se comporter bongo te otinga pe na makambo wana est-ce que soki nazali moto abaventure nako se déranger mpona mambo ekoki ezosala au moins teke ezosalanga bien te nga susi babutanga na isengwe amama abuta mokiringonga mama tika oyo kuna wala talisu te kama tasu obi magabu ise oni ozamwe kurera yanga na kuibisa yo kundimanga te moto yo koringa ye aringa yote oyo yo kobuya ye aringa yo mutima na kominde na plaisir mama oyo nga na moni soki nalandaki bato mokili nde nazala isengo yo te nde nazala isengo yo te nde nazala isengo namona nini te mokea pesa na lobesi na ye biso ah chéri olinga bongo loba oyo kunazia balabala oyo nazoka na ndaki kuka na oyo lobaka omoni mbuma na nga nalonaki eboti fruit mbuma na olonaki eboti fruit eboti fruit maman, quel plaisir je suis avec ça. Quelle joie. Moi, na place à Kendaki place ya malama. Ataba tumsusu nazana bango pembeni babuyaki. Mais moi na yowana. Mbongo nyosu oyo batika yaki na ngomba pesinga. Et en plus, bébé wanga wa mutima mwana kumina. Na libumu. Oh là là coco mwana kumina. Non, là, t'as tes zooms, ça, qu'on a. Mon combien de moments, mon combien de moments, mon combien de moments, mon combien de moments. C'est on a nié pour moi na commune zine. Assez bon. Tikalaki. Moi na nga commune zine. Faut na honorer moi na. Météo. O se peno pe moi na commune zine. Moi na babali. Oh. Donc moi na kene libala ngombo ya ofele. Akia koti kuna komina zemi ali papa zo bina donc mutoko yo ko zo bina bakati soki nini nzoka po mwana komina zemi ya libalo fele quoi nazala na isengo te combien de bana baza ko luka ba bébé pa ya banganga combien de bana bake nyungu ya mabala o yanga nyungu te mbongo batikaki ba pese mwana personne zana libomutika ngana bina ko oh kana sepila oh sepila no posa l'aise est-ce que famille nga ba liembo nga libala mwana wana tika bakudia yo ebi combien ba makambo bimanda ba famille ko ba mbongo mabala po ebisanga ke ba msu bakenda mabala mwana yo liembo o liembo ona nani nga sepena libala ngo famille nga ba ebiti na libala ozoka no personne to zo kumisa libala en tout cas nzambe nga ba papa mususu soni
omoni nano mobali ya mwana wana ndenge aza te cadre futur ministre aza na mobali ya bien mandefu ya bien mwana kutu ndenge aza wana nalobi alandanga mena tete ndenge mobali na ye azali alandaka mobali na ye ata kolanda elatiri na ye te alanda ata yeve mapapa tala wana eza distraction eza kodistraire nga yo so napesa mbongo na kozwa te loba soko kozwa te na ozwa te zilanga na zombo bon napesa mbongo na ozwa te tata moko asoni mpena oyo nzambe sunga ngai papa sunga ngai nkolo yawe mokili ezosekanga mingi nkolo reponga ibondeli na ngai papa yawe naza mwasi mwasi nyonso po abota nkolo éternel dieu mokili esekinga mingi nkolo reponga ngai papa ewe naza na pota mwana nkolo osalelanga lokolo osalelaki ana lokolo osalelaki sara nkolo yawe éternel dieu nkolo yawe nambalola nzambe ya bomoi kokisa ngai soni te yawe nataka badimbo frane baction de grâce nkolo yawe sunga ngai seigneur mokili ekoma ya soni ekita matoni. Je t'ai déjà interdit ces histoires dans ma maison. Alors tu n'as pas compris pourquoi? Est-ce que toi tu crois que ça c'est l'église? Hein? Et puis, combien de fois je dois répéter, surtout que moi je suis musulman. Chez moi, la prière n'existe pas. Mais non, Sambela. Mais tu déranges les gens. Hein? Et puis, mais on aurait comment dire? Écoutez d'abord, écoutez-moi bien. Ma femme, moi, elle est dans ma chambre. Elle a dit que je alors moi papa moi je suis dérangé dans ma casse il y a keba so na ki ndoko lingo déranger yé pas bota na pasi keba attention puis la mosi keba na bisu so ni moi si na moi na ni moi abota na pasi na ba prendre na bino lukuta mama soki sara na bemonani nayebi te nanda kotokoza sina kimia mama nanda kotokoza sina kimia te tokolala te on a sur ma prière mais molala o prière déjà tongo boye vraiment moi ça zemi alali épreuve moko atikala ta komema zemi te na vie na ye azotia makelele prière ezalo kola manioko na nguba kumembe baza soki balie pesi bango force baki kobota pour les hommes na ngola liyo prière kopesa mwana j'aime pas des blagues ici hein et puis na pasteur na bino akoka wana soya kopesa ba prière lokuta soki na moni na ye na velo na mire pa nena ko betela ye ya ko se retrouver na makala ngana na hôpital mama tika ba na vanto liyo le tse sita pour benga la nia tika mama ya komo na na ya bona ba pema tunangani indi wapi o tunange indi wapi imbela nga combien d'années bon maman na vandara boye chati piaka je te dis piaka ya liboma il fallait ça cop mo boye na presi le bouquoi na bisio na vandi na okokate na binzambe motema na okokati na kepa gérance et puis garçon na tambola ne bo gérance ouais kasona ya mwindi wana yo wana ya mwindi ba mibale mwindi wa non ba wa teint clair teint clair asema ana mbongo muna kwa na wale badendo bonzo kozona na mbongo beta kisio makambo ni ya makambo yinde linga je te dis na jo na gérance na beti bangoli na eta ko signaler ko fallait ba otuno cheti na ngai na beti mo ke na zeni kapo na dia mo kama no bikande to sala ja mama je reste abi balongo la zeni te la famille na bongo na ke pas jo na longo la zeni te no bota ya na neni
buya kana yambaka bato bien eza ndako oyo eyambaka bato yango wana epambwaka bibi lekelinga na ebisio jo yo salanga ba je naseko nani ma oseka omeki moyigo angasuka nango mana piaka nosanisha ti jo meminga na hôpital nayebaki te singa yaka toke batoke tokomaka liboso hôpital mobwa mokie nabi te moto omema ngapi nosala lokwa mo baje lokwa mo rodende ebika mwa fiere yaya en plus là j'ai pas beaucoup poussé les gars kota sikusuka ndeni osali yaya ilo bon basalaka nana ngana zemite na ngana lia jombo mo ngana lia Gérance Mbongo aina kumbana na Jonathan ene kimena osali ne kimena sa nini ne kimena ngai okibi deva ba docteur docteur avec madame fiata nandeni ese papa toyebani enabimi mbangu na biso jwala nzinga lokwa moyibi place na mikomele nayebi te akomi mpe ate ayi te mama naokoka te nzambe ona bien baji oyo bamotiwa kamanateke tokokola mpe age sokende tosala yango biso mbale te maki tosala yango na mo établissement nanga eza salon de coiffure nango ekotela mbongo ata mokimki ezokola mais suka baji yango osala omiki suka nango ezali mobali mosusu boya osala mabe mpe na sala elenge mpo mobali mosusu baoluka bana yo okosage ya bana boya amemi mosika franchement nga nasoma basolo kodongolanga te ya solo osala mabe sika baje wana tokola ongo te yanga ni so bisingo wana établissement bonga moko konde na établissement te chatiboni boyotolanga eza établissement so esenga na lia mbongo na ndenge nyonso Gérance anani jo anani o balia okini kuna banani sope nano dendo mpe nakwanga na lia akosala te mamalaki na mapapoka mapapa eloko te kolanda nde nalati boye te yaya sope na dendo mpe namona nokotravailla na somelaka dendo ngana bomolo mabe te ndenge naye na bino bakolta ndenge na bimisi bino eza teke na benga na bino la comprendre système boye wana oluta vision oza na église nini nasambelaka pasteur oyo yo osali papa na safara wana mama na ngai okela kuna wana mama safara bon système nini yoka bon na comprendre système moko ndike ya mare na biso azobima bamotemisi bino boya tosolo na comprendre ke makambo mosusu tokosola yango mpe pembeni ezaka idéologie moko boye moni mama wana azalaka contre mwana ngai eza cynique moni mwana ke kozwa bomengu za koya redi ya miselo ba bomengu lako nini bayeba zwa boyoka sango iwa ezalaka na ndako ya bomengo pole mpe ezalaka na ndako ya bomengo kasi na wera te yoki bomengo mwana aza kokende on a une bêtise et il va sortir. Donc, non, on n'a même pas comment rouler. Moi, non. Bon. Donc, il va job à mon boy, n'a même pas comment rouler. Il vrai beau job, vrai beau sortir. Bon, pas si ça au salaire, bien les amis. Papa, n'enga world. Nga sa mutu mo boy, nazala nanga, nakana mikili, frère nanga epi. Namboka ni. Na kuna mboka ni. Yaina bamboka tu ayimota kota bima donc ayina bamboka tu na yibo. Ça va kota bima. Kota bima kota bima. Siko bino souci na bino iza nini? Mon souci est quoi? En français? Ouais, là-bas, nous là-bas. Français, on parle français, moi aussi je parle français. Ok. Nanga world. Ok. Nga zamu ta world. Ok. Okundima totika mwana no basakafie bongo. Mwana no ka mwasi. Si vraiment olingaka ye. Papa faut une solution moko de vite possible. Luko ki asa fanti. Luko ki ka moko ta kolanda manette te asa tintin. Kolanda ma veste na tala tala esa ki tintin. Mon souci est quoi? Non mon papa mon kolo boye. Ana souci ya mwana na mwasi abonga akutana mobali ya bien. Po ye pas sepela. Zilana, yo za école ni. Na mtete la kemba fumbe. Papa tigela biso. Ndeko ya papa wemba na Lambert Mende. Tout d'abord système.
ndenge nayoki bino boza contrefaction bino mibari boza contre omoni mwana nga mwasi mpo nga natinda ye epai akei j'ai réfléchi j'ai raisonnement na raisonné mpo na nini natindi papa nga na kutala omoni nga biso obima pe omoni kalme oyo fayulu aza nango yango nga naza nango nakoki koluba bilubaluba te bosepeli pamba na eloko boza koluba asali danse mo boye yoka asala danse mo mpona mwana nga nyonso bulubi eza zero eza zero avanda kuna nga nalingi papa na ujipeyo moni makambo jo oloba mabe te oyo mona moto asakrifia sante na ye esika moko kitisango na se oyo mona moto azwa sante na ye adepose kango esika moko azwi sante na ye na matama na tolo na maboko na makolo tu adepose yango ta esika moko so ya mwana no ya mwasi einini moto andima aza centre mais kote moko aza monene Jo, tosunda. Oza Congolais Braza. Aza Congolais Braza. Oui, na Braza. Ça y est. Que ce soit la dernière fois qu'il me vient ici chez moi. Si vous continuez encore de... Moi sinon il faut balayer. Ah, on a l'élève fort. Décision de Abota qui est un musicien. C'est la balle. Il faut vraiment balayer. Il fait la balle, quoi. La ligne Momina Makasi. Alors, moi c'est du tout. Moi c'est mon baby tendresse. Moi c'est mon baby tendresse. Insère-moi c'est Otali. Attention. Moi c'est mon baby action. Moi c'est mon baby tendresse. Aïbi douceur. Non, le balabino cabo. La ligne à mingi bébé. Mais là, on m'a pas. Leader, on a une vraie chérie. Maman, le monde a ébisayo. Qu'on a un coup de été. On a un grand tour au monde. Mais là, ils sont comme un solo. Bébé, mais là. Ah, c'est mon cousin de la ramute au Katan. Ngakamwe. Alors, n'a pas dit nana aspect, t'es musicien, nana charisme. Leader. Yango nako. Ah, on a un mot fait à Zalaka. Mkoza ba mama. Mais, oui, ben ngande na zawa. Ngaponi na ngakayo. Ngaponi na ngakayo. Dans la voté vraiment massivement. Ah, le papa to zawa. Ta bozala bino mi bala na place bo vana ngana yebi. Biseko bokenda ngana yebi. Bolo bakabotika bosibotika. Ah, lo baneka tika loba. Momi na ngana dinga kemi. O comprendre. Na data ngane na zali. Famille na soto daka bo, si ba de colos. Ma bébé santé, oh mon, toi là en famille, oh mon bon, nada, oh mon idée mukila zama, mukombo zama mukila, na mukila, sagesse et intelligence, ils ont mukila oh, vous comprenez? C'est les bons lingua na yo, na mon na musika, vous comprenez? Leader, baby que na kuta na gina, Sandra Bula maboko banki, ayebi singa lobby, yebi sa leader na yo, moi sinon bazana ye, donc abattez les malams. Non, pas de live. Oui, puis comment on a fait comment on sait que ça rien. Mon copain ça là, on a eu bâti sur le monde pas nan. Donc na craqué tellement. T'as qu'à ça. Mais c'est plus qu'à dire na taille nae. Quand il n'a pas ça, quand il a l'ina nae. Donc dans le monde na ngati, hein? Fais nos bisous. Hey, tika. Oui, que bon mais ça m'a soya ouais. Luka pe ayo. Ah, ba mela kaka c'est ça. Ni. Oh nanyango. Yo ona. Nalo bana. Ah, dara penchi. Ako yo boy lo bana kila mbaya. Okay ne we. Okay ne pe mote na ndeni. Yo nkutu watu wafani ngosolo yenge. Boni bisoa boy. Okay ne pe mote. Leader, ngala benga la police na ya. Okay benga la police te wano sundolinga. Mais ngala osila anayo. Yo be na la bengi. Kiruki.
nanga naotikela onde awebayo ebangani naotikela amemangana mukongo kala tokazo amemangana mukongo te osa eloko te mumbi na ala linyomo osa mpe imbécile koto furtum tasoni ngu yanga beti bino na cortège kokota lisusu Météo, au moment où on a le bac in a yo, napesa maomela attention bana balandi ngambangu bala ndomba utendeni to na lobai na lobai na ngani nana mama mabeta siko moni nde bayo yebisa yo tongo na lobai ndikamna mwasi na fo yo kela ngai zilana bana wana babimaki na ndako na yo iza contre na yo nde uza usala makambo wana ngana yibi ba iza cop pour moi na place ke na yibi comportement ya mwana ngai na betela ke tourne na Congo ngana kendaka busu nazunga simate je pars toujours derrière nazunga mingi yana pisoma mila tala fais gaffe kuringa tena la na seyola na mbeka pardon papa na tingi yiba moment tozala ngo kuringa tena la na seyola na mbeka na Soni, toki pa mena de mai soni. Moi tafisa li. Akuzunga wate. Akuzunga. Tala. Akuzunga. Ha? Nini nalipangu na biso? Nini nalipangu na biso? Obengelanga mobali na yo? Obengelanga mobali na yo? Aza lokwa quelconque akangi PC atie wana atalanga bu. Nazanga ninga oloba alongolanga mapapa. S'il te plaît, yo kangana peza pardon ko kangina ngakanda te so kangina kana na oke wapi na oke na landa ki yo metema no na kopolete na zele pena batalo moyo la na bino ezele te s'il te plaît la pardon ka ta place en tema no limbisa ngai parce que za nyoso ka pona ngai pardon penza pardon ato matio kitina ko limbisa te chérie na artwana mutana so kanyinga deux fois akanyinga lisusu soka olamba ngai so sala ngani tana ndenge ya kwa ya opezi na mona nakute loko te na amo memanga lokwa mwana na ye ozandumba oh moi sérieux petit kangana kindi petit kangana kindi laisse-moi tranquille laisse pardon. Ça va, avec ça. Ok, donc. Yo! Comment? Pardon, la seule mélodie. Pardon, mon frère, là, on y a ce procès à l'OPC minute. Kata! Ils sont tous en Nzambé na kati siko. On doit la poser un moment à Zate. On nous a mis sur la naine. Donc on se va mbaka sana yo sera la biso. Na moni muto atati. Faut qu'on barre. Akoko fate. Ti mutu o atina to bo mae. Soki na ye. Posana mela makila na ye. Nayoka solo makila. C'est là comment on a eu.
Salut. Ciao. Je suis Lukoki. Esprit supérieur. Moi, David de Wanzambe, petit frère à Jésus. Dans la terre, je suis comme toi. Dans le ciel, c'est moi qui fais la loi. Donc, là, bas. L'hôpital, c'est toi qui fais la loi. Ici, chez moi. Yondo Kataki Dali Bakran. Yondo Saki bat document no bombaki. Pour troubler dans l'élu. On a commis troubler dans la convocation à la police. Mon cher ami, on dit ma prison. Il faut payer un document wana. Na pas soleil. Tout. Au titre de l'hôpital, les Sikazali, tous en anda qu'on a eu, soqué mon anité. Sur les champs. Et en Béloua. Qu'est-ce en Béloua? Qu'est-ce que c'est mon frère, ami. En dehors de la docteur, je suis plus ensemble. Alors mon cher ami, fais ça là, il va document, il y a d'ailleurs. Soit la bonne mieux à vous aider à tes gens là. Dis-moi, les Awapi. Je m'adresse à qui? Pas de document des Awapi. Je compte jusqu'à 3. 1, 2, 3. Ya dadi bino nyonso boyokeli loko oyo sakulaketo kakulaketo kukunikiki kumakaka sakulaketo kumamikimiki kumakoka sinkwedwe sikumalela sinkwekwe sikemelela James Cabo lokola je likozopusana James azomona te akoza wa jemezoeza te mana epuis mikolo nini biso oseda ya mikolo ebele mwali nazomona te mokoki aza te kasi makuti mpona sola na ye nazokomona situation obengaki te na telefone te naza limao likoki te seke nakotelaka comme ça obenge makambo minene ebe vraiment oyebisi ete oyo motu na ye ti oyo motu na ofo obenga ye nao yango na koti obenga ye oboluka te mwana ngai baluka te asire bango bazolukanga mpe nazoluka oketi na bakomi na bala polise otikatika nini baluka ye vraiment te tina mole ya bobenga baluka ye tokoma tia niveau aketi na bamorge tomoni ye te toloki james place nini te okoki yo mpe vraiment motu mokolo bongo vraiment ki obungaka boye pa james mawa mana yakoti susi te makambo zwa courage luka kaka omonana ça va ozoforce kaka koforce makasi comme tel eza esute parce que epesi bajour ça va nanake ça va mama nayoki senga pasi vraiment ok ça va maman teke mtoto na kati
Oh, musicien, là, d'où le simité. Oh, musicien, là. Mais nous, là, voilà ça. Ok, ça t'a rappelé. Ça va rentrer dedans, là. Moi, je suis là. Quand il y a quelque chose c'est pour lui parler de choses sérieuses. Lukoki, manaria auti kozala awa ebisinga James ongo nanti. Ok, James azali. Yo mutima mabi, uza mutima mabi monsieur. Obumini tendo nanga. Eh après yo buma ya mona nanga. Mutima mabi. Assassin mbis. Papa, olobi ke ya bumini tendo bana na yo. Zela pas s'il vous plaît. Hein? Muto abongisaka mitendo saka mutu moko de game. Hein? Ton na l'hôtel ba yo raté. Hein? Pas trop de commentaires. Papa. Na yo. Pas de game. Sagula kaito kuma miki kuma coca. Sin cuero. Ah, sin kuma lela. Sin cuero. Ah, sin kuma lela. Santa mia si otan santa new esta mista yana hana si afina. Ima santa esta hana. Maison de game. Maison de game yango. Yango maison de game. Oh, ne maison de game. Yango. Mais boma. Maison de game business. Maison de game business et un multi-service. Réparation, vente yaba jeux vidéo nyonso et bongo crack yaba Play 3 et za ofele ba jeux ya Play 2 ya ofele et bongo sombi kaka flash disk nde batieli yo mwana mama. Adresse sobe moko na balabala Lopori avenue Lopori numéro 2 na commune ya Kasavubu et yini bana mama bana papa kinoise kinois mosungi ya bato aye mo salisi ya bato aye maison de game mon salisi ya bato et bongo maison de game lokuta monene oya kanisaka lukoki akokwea waya papa lukoki umela libela oya kanisaka lukoki akokwea waya papa numéro 2 umela libela oya kanisaka lukoki akokwea waya